Toyambi bapapa na esengo. Totambaka nyama filet. Soki totambi filet, kapo na biso aza wana, ye moto adirigeaka biso. Tokendaka 3 personnes na likolo ya tuka, tokendaka mosika mpenza. Tobwaki filet yango oyo bazomona, eloko yango eyelaka biso mbisi wana, yango totekelaka bamama. Matali, en tout cas nombre toyebaka te, mais ebele ezolesa na population ya Mwanda.